Toboyi awa alakisa biso ndenge alakisa, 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 alakisa na bilan na ye ya banda botama ti lelo, azwa ata ba 822 déception. Mais losambo na ngai eza na tour oyo baza na ye, bazala. Losambo na ngai eza Nzambe apesa Karine mwana malgré âge ya ménopause, malgré sengaki ngandi oyo aza nango wana. Lelo omoni na Bible ya bandeko ebele, ba âge epusanaka, mais suka nango babota. Omoni epai ya Jésus Christ, impossible eza te, tout est possible ya motu to andimela Jésus. Nayebi ke Nzambe akosala Karine Mokonzi ngolu, azwa zemi malgré âge. Nzambe akosala grâce Karine Mokonzi. Naza parmi bato bazosengela mwana epai ya Nzambe. Elobeli oyo alobeli na musique, motu na moto acomprendre na ndenge na ye. Si réellement alobi ndenge okanisi ke mpo ndeko wana beta conseil kote wana, faut asenga ye permission, la naomona yango eza ya réflexion ya bana mike. Musique, moto aza na place aza te ya lokola nalemba ntango miso moto anga beta conseil, ofona tuna no maestro onga aza na bourgmestre, nga naza nani? Tolingaka te ntango eloko ya mingi esimbi te, yo ye wana obeta maboko. Non, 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 ce n'est pas bien. Ye aza moto oyo akendaka rep, abami mbongo, ayaka kosenga mbongo te, ayaka abami mbongo. Donc moto abongo mpo yo finga ye, c'est très difficile. Ofingi neti na nini? Alati cash na ye ya sika ya kitoko mpo abeta bapesa ya sika. Odilema nzaka mwasi, Nzambe napesi yo mboto esika oza. Moto abongo ofingi ndeni? Ayaka pa bami ona olara alingaki napesi yo mongo, tia carburant. Est ce yo musicien ofinga chroniqueuse wana? Bajanvier bachange, baepecho wana, baisaki bachange, barena biro bachange. Karine Mokonzi, nasengeli o mwana, Nzambe osala grâce, ozwa zemi. Fidèles internautes, bonjour et bienvenue encore une fois dans Étoile des Stars, une émission socio-culturelle, toujours présentée par moi, votre humble serviteur Pedro Man Matondo, la bouche autorisée de la presse. Là, j'ai dit déjà un grand merci à mon patron, le DG Gérard Samboni, le patron de cette chaîne Congo Sous Télévision. Merci infiniment pour tout notre boss, Gérard Samboni, en direct des États-Unis. Et sans oublier notre cordon Hervé Kabamba. En tout cas, merci infiniment pour tout notre cordon Hervé Kabamba. Et je pense plutôt à toute l'équipe technique de Congo sous cette télévision. Là, je vois directement Roméo Moutiani qui est derrière la caméra. En tout cas, merci infiniment pour tout, pour les bons boulots. Notre caméraman Roméo Moutiani plutôt. Et merci aussi à notre réalisateur, monteur NK Kilo, notre premier technicien. Claire à toi là où tu es, merci infiniment pour tout. Et merci à ma partenaire, tu es à moi, plus de la bouche autorisée que je suis là. Je dis un grand merci, un grand merci. N'a pas maintenant Nicaragua, de moi de France, et sans oublier mon petit David Iloko, le les marketeurs de Pedro Man, la bouche autorisée. Bon, mais ça, on s'abonne à la page à Pedro Man, donc toujours avec mon petit David. Ils ont eu moyen, on est ensemble. Brita Makwala, Rodrigo Veloso, pressing na kati ya Luanda, organique garçon mondialiste à ballon. Nabosani te Chris Aleking ya makambo nyonso ya keti ya Dombele, on est toujours ensemble. Je suis passé aujourd'hui toujours accompagné de mon confrère, l'un des soldats. Moko ba chroniqueur basala pe fierté ya mosala na biso ya presse et puis même temps attaché de presse ya artiste Patrick Beckham. Aza to décortiquer ensemble, tolobela ba actualité nyonso oyo eza kobouger, ali koningisa vraiment na kati ya net. Donc aza déjà nanga awa. Maestro, bonjour. Oui, bonjour Pedro Man, je dis merci na bato to basabona na chaîne na biso Congo Source Télévision. Je dis merci encore na Patrick Beckham Lay du maître Mtazo, la fierté à musique Congo, musique congolaise pour l'instant l'équipe bato tout. Moi je confirme solution to bima awa. Je dis merci encore na ye moko mama Bota Pedro Man na pese mbote mère na biso Eveline Landu, mama Bota Molobeli Pedro Man la bouche autorisée la pese mbote. Na Lydia Place ma full option, Lydia Place ma full option na pese mbote siko zali, na pese mbote na la plus belle Chacha Queen na robosa no jamais siko zali, pesi mbote na oncle nanga Ogi Ebu, Ogi Ebu na pesi mbote siko zali, robosa na jamais siko pesa mbote na Lola Queen, Lola Queen, de bonnes choses à vous. Na pesi mbote na bébé Brian, on est ensemble. Na pesi mbote na venanga Abraham et Matimbo, papa na Judith et Matimbo. Na robosa na jamais ko présenter. Ba sincère condoléance na ve na nga Fiston Bonianga, papa Puma, oto okufela papa na ye Fiston Bonianga, papa Puma. Na présenter ba mes sincères condoléances na famille Bonianga nyonso mobimba. Tolelaki papa, mais on est toujours ensemble. Papa kei asalaki vie, aboti biso, amoni bakoko. Donc biso oyo totikali, tomipesaka na Nzambe quoi. Je suis là avec vous tous, baabonné à Congo Source Télévision. Lelo nana besoin mare ayoka, napesi na bandeli lisusu mama Eveline Landu, mama bota Pedro Mani, napesi yo mbote sikoyo ozali mama. Merci, bambote no ekomaka vraiment. Merci beaucoup, mama. Ah, voilà, bambote ekoma. En tout cas na profite napesa mbote na my mommy, ma maman biologique Eveline Lando, mère ya pembe. En tout cas, big salutation à vous, my mommy. Et nabosani te Jonathan Chiswaka Kambanga. On est là ensemble. Makambo ebandi guti la pausa na ile ya mambolinga yango oyo, Chris Alekinga, makambo nyonso aketi ya dombele okati kaka so mondialiste balato wana. Maestro, topesa makambo na maestro. Maestro, baliboso oleka na Congo Source na 2022, na yamboko na 2021 na fin. Bilan na yo, bilan ya presse kobanda janvier 2021 ti décembre, ezalaki ndenge nini selon yo, positif ou négatif? Baremarque osalaki, baconstat na kati ya presse mpe na côté na yo moko, elekaki ndenge nini? Bon, quant à nga maestro Eokano, 2021 elekaki nango bien. Ndenge kaka mokili yango ezalaka ya mabe, ezanga te, mais Nzambe asalaki nga vraiment grâce sur 100%, ata ba 75% elekaki nango bien. Naosambela so Nzambe na 2022 mpe na to napensaki tout etengamaki na 2021, na 2022 etengama te, eza vraiment na droiture. Napesi su conseil na bandeko na nga, baconfrère, baconseil na nga basala mosala oyo internet. Il faut toyeba kopesa yango lisusu valeur, comprendre kopesa cope no valeur. Eza te folata bayoji, non. Toyekola koloba bien na télévision. À part cela, toyekola kozala propre. Nde esalaka tala bamusicien, ntongo bafinga bachroniqueur, babengo chronique fwati par rapport à quoi? Mso ozoloba bien te, mso oza sali te, mso ozolanda ye kaka mpona 10 000 francs, or fingo te. Ndeni ozoya, mso abeti baboka mpo osala na émission, or fingo te. Comment donc? Napesi conseil na bandeko na nga nyonso, toyekola lisusu kolobaka bien na télévision. À part cela, toyekola kozala propre. Quand tu es propre, mutu ako sakana na yo te. Ata oza mpiaka, so oza propre, moto ayeba position yo te. Mais quand tu es sale, ata na bamillion, oza kaka moto oyo moto apesa valeur vraiment te, po azomona kaka yo déjà ozobimisa elongi ya wana vraiment solo lokosi. Obimisa bilongo lokola, napesa exemple mo simple, lokola bajanvier nde bazalaka wana, ocomprendre? Lokola bajanvier nde bazalaka kotala janvier, azomonaka moto azosouffrir. Nasenga Nzambe asunga ye na 2022, bambongo bapesaka ye wana, asala effort ya kokoma propre, comprendre? Eza conseil ya kocréer critique te. Être vilain, akufa ne vilain mpo abotama vilain, mais propriété, moto akoyekola yango epai ya motu, comprendre? Lokola bajanvier, barené Abiri, baza ebele ebele, faut bayekola kozala propre. Baisaac contre maître, baza ebele oyo na 2022 faut baapprendre à être soin mpo azala critique te lokola baisaac wana, ocomprendre? Baza mo ebele, nakobanda otanga, baza pene ebele. Mpo nga na maître, moi je suis le maître de la presse congolaise, na mutu te o nga na kobanga. Yo bongo na Isaac? Non, aza mutu comme tout le monde, ya na droit conseil te, ana droit conseil. Même bakarim Mokonzi wana, bayaki tu basali na kala, nalingi te babanda elongo na 2022. Eza sue na oblige bango te. Nayebi ke ndenge azwi mutu na ye wana, Nzambe asala ye grâce, bazala pena. Toboyi awa alakisa biso ndenge alakisa, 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 alakisa na bilan na ye ya banda botama ti lelo, azwa ata ba 822 déception. Mais losambo na nga eza na tour oyo baza na ye bazala. Losambo na ngai eza Nzambe apesa Karine mwana malgré âge ya ménopause, malgré sengaki ngandi oyo aza nango wana. Lelo omoni na Bible ya bandeko ebele, ba âge epusanaka, mais suka nango babota. Omoni epai ya Jésus Christ, impossible eza te, tout est possible ya motu to andimela Jésus. Nayebi ke Nzambe akosala Karine Mokonzi ngolu, azwa zemi malgré âge. Nzambe akosala grâce Karine Mokonzi. Naza parmi bato bazosengela mwana epai ya Nzambe, ya lokuta te, ya solo, mpo oyo ozosala eza ya lokuta, mais tout okozwa ngo ya solo, omoni? Soki nalobi mabe, nayebi te, mais nalobi kaka par rapport ya bandeko mosusu bayekola ya kozala soin. Karine mpe faut apprendre à être sérieuse dans la vie, po ntango olingi mutu, yebaka ala baboki, oh, pardon, yebaki ala bandeko ya mobali no baa babokilo na yo. Mo famille moko te bolingana mwana bango abali mwasi oyo asalaka théâtre. Théâtre, ça veut dire atiaka bazema lokuta. Théâtre, ça veut dire ye moko amelisaka to makila. Théâtre, ça veut dire, ocomprendre, libota moko te kolinga biloko ya bongo. Merci beaucoup na ndeko na ngai, napesi mbote Kenji, mama Fofo Kenji, napesi mbote, mosa pembe Kenji Fofo, napesi mbote siko ozali. Merci beaucoup, masa na ngai Pedro Man, la bouche autorisée de la presse congolaise, je suis là avec vous, masa. Donc bilan mpona ezalaki nango bien. Bachroniqueur boyoki message oyo maestro apesi, bokoma soin, propriété kimukala mpa bamisisa, botika bisenga senga ba 10 000 yaka. Tala rep, sala ya musicien promotion, bisenga senga nde te, bomoi na baintérêt. Oyebaka belo mbongo, otali rep bamina wa mbongo te na podium, basombeli osikle baleader, okesengi so mbongo na bureau. C'est pour cela, pardon, c'est pour cela nga na koencourage lisusu bato basala mosala be lokola Bodile Manzaka, mwasi Nzambe. Ye aza moto akenda rep, abami mbongo, ayaka kosenga mbongo te, ayaka abami mbongo. Donc moto abongo mpo yo finga ye, c'est très difficile. Ofingi ndeti na nini? Alati cash na ye ya sika ya kitoko mpo abeta bapesa sika. Odile Manzaka, mwasi Nzambe, na peso mboto esika oza. Moto abongo ofingi ndeni? Ayaka babami ona olara alingaki na peso moko otya carburant. Est ce que yumi se ofinga chroniqueuse wana? Bajanvier bachange, baepecho wana, baisaki bachange, barena biro bachange. Karine Mokonzi, nasengeli o mwana Nzambe osala grâce, ozwa zemi. Voilà, quand même, grâce au Bazemi. Nous sommes toujours avec Maestro Hero Canon. Balobi Yembanga toujours car bien. Ninga pas à la chauffe à plateau Toile des Stars, à chauffe à Babona Congo, toujours comme d'habitude. Tout côté directement à Patrick Beckham, l'œil de l'homme. Namoni chanson Solution, une très belle chanson. Et babo ko banga ya maestro. Ozi maman na dédicace. Banga ne senga bien, montal banga no mesalinga bien. Bon, moi je dis merci na ba les chanceux tout, na ba les chanceuses. Il y a Patrick Beckham, Lady Maître. Oyo asalaka mosala oyo bato nyonso bandima ye, aza te afinga motu mpo akóma na succès te. Ya fingaka motu te, ya botama na lupemba, asala bavocal ya danger banda musique ombo ya bamisi ebele. Lelo toyebi bango kaka pa ndeko na biso maestro Fabo, mais Patrick Bekam abete pa olisaki, asala bavocal ya danger, abete pa fe na biso Didi Lacoste, asala bavocal ya danger, abete pa Ferre Gola, makambo ya danger eya na epai ya maestro Fabro, makambo mpe ya danger. Lelo Solution ebimi, nzembo oyo bayembeli Guy Basket des continents. Je dis merci na Guy Basket par rapport à ndenge abimisela ne basala clip. Aloka bato mosusu te bayembela o nzembo wana, difficulté apesa bango basala clip. Okindoki te, soki oyaki omeka Patrick Bekam to ndeni. Moi Serge Makila do beta on émission mo nga. Bo bayembelaka Serge Makila? Non, bayembela bato ebele oyo baza na difficulté, bayembela mpo Patrick Bekam azwaka ton ya osala nzembo. Moto azwi temps, asali nzembo kitoko lokola Solution, monde entier eyoki, baapprécier, comprendre. Avant baclip, toyoka masolo ya Solution ti Paris, clip esalami, makambo yango. Lelo bato to basabona nanu te na chaîne ya Patrick Bekam, bobetaka wana na sur YouTube Patrick Bekam, bomona makambo nyonso eza na kati. Je dis merci na yo ndenge ozwaki temps ya koyoka nzembo wana. Moni bato ebele bana mboka Kongo, baalbum ebimi loko ebimi te, so mpe etemelaka otangela bakomba bato. Banani? Ntanga ndesi banani? Naye mpo ozalaka naye na baizaki wana, album ebima. Tongo nani nango oloba? Papa, jusqu'à présent nzembo lokola eloko na ebimi te. Au moins na musique, kofinga bato eza solution te. Musique ezalaka important. Moni musique na 4 makambo fo moto asala yango bien. De 1, composer nzembo bien. So okomposaka te, luka baparole ya bien oyo baotekela nzembo ya bien. À part cela, orchestre na yo moko nsima nango fo beta nsima ya bien. À part cela, clip il fait correspondre na nzembo. Quatrième chose, eloko le plus pasi oyo bato bakasa, fo ke ndako ya nganga eza mama, ndako ya nganga te, eza promotion. Papa, okobeta mama na banzembo, soki promotion ezobwa te, yebaki nzembo wana ebetama te, okokanga bandoki na famille na yo. Quand tu es musicien, il faut bomba bena paquet. Omene kwa Patrick Beckham lay de du maître ndenge abombaka paquet pena bike oyo, c'est juste kaka mpona promo. Omoni promotion na musique ezwaka ata ba 70%. Omona promotion na musique ezwaka ba 70%. Bandeko ebele bakeka boye, oyoki nzembo, nzembo yango bien, nzembo yango bien, nzembo yango bien, nzembo yango bien, ti oluki yango te mpe bana koyo batiaka musique, totya musique ya desa, baza nango même pas. Omona, mais Patrick Bekam otama na tous les kala ya kino, oyoka Solution ezobeta, oyoka Selebomo ezobeta, ozomona niveau. Moi j'aime beaucoup la chanson WhatsApp, une très belle chanson. Ah, WhatsApp. Yo lingaka WhatsApp, mais bato baza mutu na mutu na kati wana. Omona paradis, kozala te na lola, nyonso baolia groupe moko. Na paradis moto akolia gu na ye, mais nyonso eza na kati, eza kitoko. Babi bakangama na oloba omona lola, tokolia biso nyonso gu moko te, mais biloko nyonso eza kitoko. Ndenge mono album ya Patrick Bekam eza lokola lola, mutu na mutu aza na repas préféré na ye, aza na fruit préféré na ye. Nga repas na WhatsApp. Yo linga no WhatsApp, nga alingaka mingi Solution mpo libanga maestro eyokano eza na kati oyo tosalake. Na Solution mpe ye ezwi, une très belle chanson. Papa, nzembo wana esalama na banorme, clip banorme eza te. Oke na studio moko, soki yawapo bando oyemba bigi, yemba yemba, bando oganga, olekisa na télévision. Wanani? Moto agangaka, bato to bayebi. Est ce que naza censé obligé nga maestro, comme je suis ici, otanga koma moto oyo agangaka na censé te? Moi je fais mon travail, moi je suis attaché de presse ya Patrick Bekam, lady maître. Ndozosala fier ya village oyo ye moko père abenge l'honneur du village, lei lisu aosala makambo ezomonana. Napesi lisusu merci na ye moko lei, omona napesi na bamerci ebele. Misiki ya bato ezwaki mwa bangai babebisa misiki na oganga. Carlito ayembaka, agangaka te. Comprendre? Arumba Carlito ti lelo ebetaka, Carlito aganga te. Balingi babebisa rumba na kogangaganga. Patrick Bekama ye azongisa yango mpena na direction normale. Musique eza mawa. Moto akozala aza allemand, alobaki, alobaka soit kiwallon, soit alobaka latin, mais mawa kaka, azoyoka mawa, azocomprendre: oh, mono Patrick Bekama aza ndoki, nzembo boye ndenge nini? Malgré azoyoka te, mawa wana kaka ezosalaki alinga nzembo. Ocomprendre? Musique eza koganga te, koganga eza yango miziki te. Miziki eza miziki, miziki eza yemba na douceur, koganga. Voilà, maestro abi miziki ayemba na douceur, koganga te. Miziki faut yemba nde maestro alobi. Bato to bakanga album ya Patrick Bekam eza lokola lola na lola, tokolia biso nyonso bagoût moko te, mais nyonso eza kitoko. Donc mutu na mutu aza na bagoût na ye. Yo WhatsApp, bato ya solution baza, bato ya seleboma baza, bato ya enga baza, bato ya nini baza, bato ya nzembo bayembela Gagor de la Monnaie, Serge Makila ye mpe clip kala te, nayebi ke aosola. Apesi bonga clip. Te, wana nayebi molobisaka makambo na ye bwana. Boyembeli nzembo wana, mama te ndenge. Nayebi o omoni Gagor de la Monnaie aza mutu, omoni aza mutu oyo mosusu mwa contre temps ezalaki par rapport ya pensée na ye, par rapport ya vision na ye. Eza 2022, tout eza réglé kitoko, 10 sur 10. Serge Makila, Gago de la Monnaie, napesi yo mbote sikoyo ozali ndeko, nayebi ke 2022 mambo ya kitoko. Voilà, 2022 mambo ya kitoko. Na profite na saluer Serge Makila, le dragon de la Monnaie. Babi makambo toujours sola boss, esala bien, nzembo kitoko, clip ebima na TV, eleki Mathias mwa pitch. Alors, à part mambo ya nzembo ebimi, mouvement eke ndenge nini? Bilan Patrick Bekam, baproduction apparemment nde bolance vraiment nanu te, mais à partir ya Luanda ça va, babarbecue naomona équipe ya Patrick Bekam etelemi, namona bafiche. En tout cas, côté ya production na Kine, Patrick Bekam banzembo ezwi nango mwa ndambo, apparemment nde azobeta beta te. Mabe ezwi mwa ndambo te. Patrick Bekam aza moto azobeta musique, ezwaka mwa ndambo te, musique ezwi. 2022 toano na ebandeli, toboyi tobeta concert ya Lukala oyo baezala nango ya ofele, to tobeta na même ligne oyo ezala nango ya gratuit, to tobeta na Grand Hotel oyo tobimisa biso mongo mbongo, tolouer salle, mais bato bakoti na bango te. Non, musique eza bongo te. Mutu lelo faut alia na ndule, comprendre? Il y a des personnes andimi asala dépense, mais mpo bamoneka abeta ye concert. Bacoproduction mpe ekoma, il faut qu'on se le dise, oui, bacoproduction ekoma. Coproduction eza déjà production dans quel sens? Mpo kobénéficier. Mais d'autres personnes eza coproduction te, yasali nyonso kaka mpo azalaka na guerre na motu songolo pakala, bamonaki ye mpe azobeta. Non, biso tozobeta miziki ya solo. Musique oyo ezalaka ke obimisi 10 000 francs, faut kota 2 millions 222 000 francs. Eza te kobimisi 10 000 francs mpo oyo ozongisa 2 000 francs, donc ça perte di ya 8 000 francs. Non, Patrick Bekam azobeta musique ya solo. 2022 tozalaki na calcul ya babeta même ligne. Ezalaki na calcul ya babeta même ligne, mais eza un peu reporté, eza annulé te, eza reporté na février. Ka awa tobeta même ligne, na première ligne tobeta Grand Hôtel, tokende yango mpena na basalle oyo bato babetelaka musique, tokende yango to cinéma ele na obeta concert ya cinéma ele. Non, mpona baniveau, faut beta musique esika bato ya niveau mpe bakoya, mpo musique eza ya niveau, eza ya kuluna te, eza mbota mafuela te, nakobeta na nini 1500 te. Comprendre? Quand on parle de musique, il faut, je vous dis vrai, Patrick Bekam aza moto lelo il faut tout le monde basangana babetele maboko. Na côté boulot ça va, banzembo crochet ezwi nango banzembo kitoko. En tout cas, ngai félicitaka artiste pas ebima mosala, mais côté production, on dirait vraiment tobote comme production mpe existaka nango comme comme, mais apparemment abeta vraiment te, hein, maestro. Moni 2021 tobeta concert eleki baconseil tout na Congo, na ndenge ya bakongo awa. Tobeta village Chetemba oyo eleki baconseil ya bato tout babeta village Chetemba tout. Tobeta na 2021, soki baproduction eza te, bo village Chetemba eza concert te. Concert eleka mpe bien. Eleka mpe bien, soko obosaki touti tobeta village Chetemba. Naliki bobetama part wana, namona so mosusu te. Concert eza ebele, ndeti samedi tozalaki na barbecue mo esalamaki kaka biso bafan. Batebeka masasi barbecue, 2822 personnes baza. Tonokoma mpena Fredi très bien, 2822 personnes baye barbecue. Mpo beta concert place ya 300 personnes, ozomona te, ezango mosala mpunda. Tolunga tobeta baconcert ya solo lokola bato bazobeta te. Biso tozobeta musique te lokola Fredi abetaki na Mbanza Ngungu, ngaki ebetaki santu te. Lokola Fredi abeti na Lemba fo, ngai nabeta na Lemba terminus te. Tozobeta concert oyo eza na Kine, mais eza na baniveau international. Otali place, obeti maboko, otali bato baye, bati bachemise, bati bacostume, oapprécie. Eya te ke okuti bana moko boye lokola baye obunda kuluna lokola nini. Tobeta baconcert ya bongo te, comprendre? Po tozotala eyembeli ya Patrick Bekam, eza eyembeli mpena ya balolenge ozokanisa wana, eza eyembeli ya bato bataka bachemise, alati costume, akolata t-shirt na miyake to ya Kenzo, mais aza très propre. 2022 oyo makambo eza ebele. À part cela, orchestre eke Lwanda, après Lwanda. Abima bamisa so libanda ya mboka ya mosika, lokola bacontrat eza nano vraiment ya kosimbama bien te, jamais nakovoila yango na télévision. Non, toza eloko moko, faut tosala nini, togarde so ekomi na après tokoya koloba, mpo tobeta misika lokuta te. So bekama beta biso lokola bango basala yango ebele awa, baobengo mpo beti ya ofele, bango bapesa okoya place neti bango babeta, basala baconcert biso lokola ndenge kaka na bamaibele boye ayobeta concert. Et ça n'y va pas te. Bekama babeta kosala bongo. C'est ça mabe trop, eh. Papa, ti tozoloba eza mambo tomonaka, eza teke ngai na invente. Non, ngai na invente tabenga alo alo meme zulu zulu moko so nano bien maebelo samedi place ezala ezali nakoyobeta concert moko wana na TVK, nazobeta na maebelo concert ya osenga ya ofele. Biso tobeta baconcert ya bongo, biso tozobeta musique ya solo. Voilà, bobeta musique ya solo. Comme tokoti na dossier ya concert, nalingi na soulever mwa point mwana, fongola parenthèse, mpo bazalaka bato ya libota bauti esika moko, acoustique 10 à match plutôt, l'œil de l'homme Patrick Beckham, artiste ya Bina Fili. Tomonaki artiste ya Bina Fili alingi abeta concert na Uniki, banyelaki concert, mais tomoni video ya acoustique 10 à match, alobi ke baobeta concert te avant kotandaka bato, faut otuna bakolo ndako bayaka na loyenge to wana mabele na ye. Il paraît que soit disant ba voice ebimaki avant ya bato ya Bina File ke balobi bakokota mabele acoustique, bakobeta na mabele ne nde acoustique asolola na bato ya kote kuna, baboyi concert ebetama. Parce que yo esalaki yo ndenge nini? Bon, de un, mambo olobi, nga aza informé nango te, mais tant que naza humain, soki moto aza musicien, il faut pas komisa milieu mwa mabele no eza mabele no ndeni. Toza misaka ya commune na bino, toza misaka ya quartier na bino. Musicien aza motu ya partout. Nango balancer son, toyoka son direct quoi, ouais. Oh, ici c'est LB Diadiza Mboka, la porte des païens. Merci beaucoup, ma fanatique tout ya Israël Musique. Instant Unikin. Donc, toza pena voilà. Na Unikin, merci beaucoup pour la réunion l'équipe bien. Et je remercie mon lieutenant Diné Force. Merci mon papa Diné Force. Merci mon directeur Ali Saloum. Merci pour notre conseil et puis message, hein, pour entrer dans la maison d'autrui. Dans la maison, faut toquer la porte. Faut que dans la porte, la porte. À la prochaine fois, ceux que toquer porte au fond là. Donc voilà quoi. Et puis nouvelle attitude. Donc on vous annonce déjà la sortie de notre premier titre de l'album Mantra qui s'intitule Le Phénix. Hein? Donc nouvelle attitude déjà que tu veux te chamailler avec moi, moi je vais bagarrer avec toi. Tu veux la bagarre, moi je vais te faire la guerre. Tu veux faire la guerre avec moi, je vais te tuer. Ici c'est LB d'acoustique, nouvelle attitude 2022. J'espère que kitoyoki ngai na yo. Bon, omoni, toyoki na biso, mais quand anga maestro oyokano, nayebiki acoustique akenda tika ya mayele omon elobeli oyo alobeli na musique, motu na moto acomprendre na ndenge na ye. Si réellement alobi ndenge okanisi ke mpo ndeko wana beta concert kote wana, faut asenga ye permission, la naomona yango eza ya réflexion ya bana mike. Musique, moto aza na place aza te ya lokola nalemba ntango miso moto anga beta concert, faut natuna no maestro oyokano o nga aza na bourgmestre, nga naza nani? Tolingaka te ntango eloko ya mingi esimbi te, yo ye wana obeta maboko. Non, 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 ce n'est pas bien. Wana eza ke wana eza lokola tozoboma mpe na musique yango. Eloko ya moninga soki esimbi te, faut compatir na ndeko, faut faire voir ye papa mwemba ya nsima, zwa mokanda boye, ezongisa boye, ezongisa boye, ezongisa boye, basima kosalisa nini, ekobetama. Yo ya baninga obeti maboko. Je suis désolé, franchement nga na désolé na ndenge nayebeli acoustique, na ndenge yo comprendre, ndenge oexplique nga, na désolé, mais ndenge nayebeli vraiment nake ngai mo maestro acoustique aza mayele. La personne là, acoustique 10 match, aza vraiment mayele. Nzambe azala na ye kaka soki eza na sens wana oyo olobeli na. Mais ebe ipare batikaka na Villa Nova na Marilisa ma campagne yanga abeta concert wana, seka maestro na Bina Fili bazalaki bien, baboya ye pa bete apa apesi revanche apparemment déjà bon. Abeta koma se maestro aza mokolo Marilisa. Il y a des choses faut toyebaka bien. Concert eza contrat, okoya olouer place ya bato. Par exemple, opesi mbongo ya kokoka te, lokola olongwaka Villa Nova, foka obeta. Soki obeti te, komike babenga baboyi, Fabrice aboyi obeta. Je me pose beaucoup de questions. Sala bato, par exemple ezalaka 800, par exemple opesi 600, lokola kaka olongwa epai ya maestro, est ce que aza oza obligé faut beta kaka nde opesi mbongo ozanga? Non, so obeti te, est ce que Fabrice aza mokolo Marilise? Soki ye moko la personne acoustique 10 match moto alobaki bongo, na déçu. Bon, je suis vraiment déçu mpona ndimi na nga te, moto apesi mbongo ne ya kokoka, baboya abeta concert ndeni. Tozala bato tokenda banchiki, yo opesi mbongo ya kokoka, babobeta concert ndeni. So mpenza nyonso bosololaki, osololi yango kuma bakobutu bakoya na nsima abeta te te, ezalaka ya na sens te. Wana eza makambo oyo fo totika yango na 2022. Soki eloko lo esimbi te, kodiembelisa yango moto mosusu te. So esimbi te, sibir yango na yo moko. Ne pense pas que ntango eloko no esimbi te, ndeko moko avanda quelque part, abeti maboko, e azwi te. Musique ya lelo ezosenga so ndenge aza na problème, aza na ye, aza ndeko na yo, mpe loba eyela yo, eza ndule. Eza mpe parmi biloko na osenga 2020, 2022 ezala te ke mpasi ya moninga ekoma esengo. Non, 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 non. Mpasi ya moninga il faut ezwa mpe yo, mpo aza mise lokwa yo. Comprends? Il faut tosala effort, bandeko na biso bamusicien, faut basala effort ya kobongisa mwa makambo ebele. Malgré musique etikala kaka musique, musique ya na politique makasi koleka na politique yango moko politique. Ah bon? Oui, mais musique ya yo mo, la personne osali video, ozoseka moninga, eza musique epola ya mambo etikala kozala te na mokili. Donc tu te sens faible, yango komoseka moninga mpo esimbi te, bokoma kowa ndenge moko, ce n'est pas bon. Voilà, ce n'est pas bon. Nous sommes pratiquement à la fin. Maestro, on va te chuter. Mot de la fin pour une émission un peu. Babi di remerciement na ba salutation, numéro de contact pour rappeler pour mbula sika mamba sikati. On aura toujours na Congo Sox. Au palais maestro. Donc bon, toujours na palais na. Moi je dis merci na yo ndenge dispose à temps. Ba déplacement oye ozelinga pena na s'échanger, je vous dis vraiment merci. Napesi merci na mkolo chaîne. Comment ndeko? Tonton Gérard Mboni. Napesi mbote na Gérard Mboni esika azali, napesi bina bambote, napesi ba merci ebele. Kosala chaîne na boye, koengage bato, engage plus de 6 nde namonaka so 5, ya eloko ya moke te. Donc aza afélicité, chômage mpe azodimine. Na souhaite bameilleurs vœux na ngai na Fondation Aline Vengo. Fondation Aline Vengo, napesi mbote na ye moko mokolo fondation, mama na ngai Atini Vengo, napesi yo mbote. Napesi bato tu bazalaka na Fondation Aline Vengo bambote ebele. Nakobosana jamais kopesa mbote na mwasi kitoko aleki basi tu, me kati na bonzambe, mwasi kitoko aleki basi tu na kitoko kati na bonzambe, mère na nga Mireille Vengo. Mireille Vengo, je dis merci beaucoup na considération na esololi na baconseil opesaka nga. Je dis merci encore na moto apesaka pema, Jésus Christ de Nazareth, oyo alalisaka maestro Erokano, alamusi ye. Ozangi lilobi, apesi moto, moto apesi yo, ozwi. Je dis encore merci na moto azofilme ngai, napesi ye merci mpo nayebi baprise na ye ekataka na mwa mpasi. Ye so afilme yo, ezalaka toujours lisasi ome yo. Napesi yo bambote ebele mpe napesi yo merci, merci ndeko na nga. Na suki na nga, numéro ya telefone na nga, basola nao na yo mpo eza 2020, eza 2022, nakoba changer te, mako pene changer. Omoni mikolo ekende, age ekende, bere mosusu toza na 2021, tokolinga te tobanda osango na ba 2022. Oui, numéro na nga, baoluka ngo epa na yo, naza, je suis là. Voilà, il est là, toujours avec moi, la bouche autorisée. Donc, enfin, on a bien, on a bien pour éclaircir. Il y a un argument bien. Il y a à éclaircir, babonné tout. Il y a Congo sur télévision. Et moi, je salue Maître Merlin à Cartement, toujours, section de les musiques là, la tête. Nick Cheta, pembe na pembe, Nick Cheta, section de toujours. Na bosante Trésor Bakala, Bakalo, c'est Olivier Akiala, Dabi Ukula. Ado Porto le contremaître, on est toujours ensemble. Et je salue aussi Jonathan Chiswa Kakambanga, papa na Chloé, mon pote. Jonathan Chiswa Kakambanga. Et big salutation à Jubi Sengle, Jubi Sengle toujours, et Jacques Toumanda garçon bio. Je ne vais aller mon pote Didi Appel, l'autre iPhone qui toko chez Didi Appel. Juste na boto local 1, maestro aninga aninga libango makasi. Didi Appel, l'autre botnini. Plutôt téléphone bien juste na boto local 1 au contracteur du appel na +243 81 17 17 678, +243 81 17 17 678. Maestro Ngombo yanga tika bwa mabanga na kimia. Je salue les patrons Baudry Matadi Mokonza Kasenda, sans oublier Armand Balov charge en Palaka, hein, en direct de Grèce. Armand Balov charge en Palaka et ba salutation na nga Trésor Liundula, les patrons le plus frais. Lobi jouer toujours à Trésor Liundula. Big salutation à vous. Et Bambote na nga na Ben Willy le Gabonais, le seul fantôme qui sourit, hein, balobi la puissance mondiale, Ben Willy le Gabonais. Sans oublier Marlon Bagaz, ba charge na biso. Sans oublier Kadi Toza et Bambote na Alves la Pulga, toujours ensemble. Paolo dos Santos le guerrier, Paolo dos Santos le guerrier. Pamela Nicaragua, Rodrigo Veloso, Joël Bile, Brit Makwala, Isazul ba moyen de moi, Kings Love, l'homme qui chuchotait l'oreille du patron Abed Achou. On est ensemble et merci infiniment pour tout. Les patrons Abed Achou, pour notre tour, ça, na ba jeune chroniqueur, ba jeune musicien, ba jeune talent, en tout cas, petit quand na boss, moi, avant sous sa culture, alors qu'on sunga, ko pesa ba jeune makambo. Il suffit qu'on a une étoile chance na yo, et puis on a conscient, oyo ba nini osala. Abeda Choisda na soutenir yo. Toujours ndenge mambo ezalaka. Light Kasi Nzoko mon pote, on est toujours ensemble. Hein. En tout cas, nous sommes pratiquement à la fin. Baremarque na bino esalaka bien, bacommentaire bolake, bopartage bavideo. Mon numéro de WhatsApp toujours +243 90 29 97 35, +243 90 29 97 35. En tout cas, quant à moi, je vous dis déjà au revoir, retrouvez-moi prochainement. Ciao.